Papa bonjour. Bonjour. Mbondo bonjour. Bonjour. Engambe bonjour. Bonjour. Oh papa bonjour. Bonjour. Mbondo bonjour. Bonjour. Engambe bonjour. Bonjour. Biso toyaka te toye. Bon, zwa ya yo sika misa na biso elingi ebanda. Inspirez, inspirez, one, two, speed, oui, oui. Hein? Hein? Nini? Inspirez, one, two, speed. I want me baby, walk we cross by me. Ah. Hey, yaya. Nzambe limbisanga. Inspirez, me, we use me. Kanga mbanga na yo. Eh. Mboka nini oyo? Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Congonet 24 plus. Mabindi bakerebeba tosomba mabindi epava congélateur climatisé bebeba tosomba. Eh, mboka nini oyo? Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Alors, La Bible dit c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Oui, si. Pesa biso video. Otiaka tshoko pona nini? Vous avez vu la vidéo? Nayebi te soki anga momu na remarque yango. Oh, kobebisa mwindo ya ngolo te, kobebisa chocolat frappa te, naboyi. Pona nini? Elanga turo nazotela. Seigneur. Boko reconnaître nga te. Eh, nini? Choko nucha. Mwana Nzambe atiaka tshoko te. Osambeli. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais vas-y, continue. Yo. Kila malali bula tete bula ngenga karga mani jumu emba tujula wa di bon sudi Yesu manange mkuri matumbi shau. Alléluia. Zoba batia mwamba na manteka. Mwana aza ndoki. Nzambe limbisanga. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na leka tokende. Bandoki ya vie na ngai bandoki ya vie na ngai mpenza na koi na ngai bolongwa na vie na ngai bokata balien na bino wana bandoki ya vie na ngai Nini? En tout cas nga nakomi okota na nga eglise nga nakomi okota na nga eglise bandoki ya vie na ngai bolongwa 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 Mpo na nini? mpo nakoma kokende ba France na ngai motema kokita Sikoyo ya biso nini? Ye ayebi difficulté ya bato oyo basambelaka ndenge ezali. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Leka tokende. Où es-tu maman? Où es-tu maman? On se regarde encore. Tu me regardes encore. Seigneur. Maman, où est maman? Où est? Où est maman? Problème nini ezali kotungisa bino bandeko na yo na réseaux sociaux na Kinshasa na Congo baza koyoka yo mokonzi ya mboka pe azoyoka yo na ministre ya justice banda koloba. Aujourd'hui c'est maman mais tout ce qui est passé passé papa dejà tout le monde est connait mais aujourd'hui c'est maman où es-tu maman Où es-tu maman Bien si maman Yaya. Regarde encore Tu sur ton corps Viens si maman Viens maman de Tala makambo yango mboka ezobunga te. Bozaka mayele. Ozomona moto asisi klasi me mayele na motu eza te epani acorrompre mayele na, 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 na nini. Leka tokende. Nga kamwa mwasi ya butu kutu okoki ata liloba te coup par surprise osutuka mpe boye na mwasi mo quelque part bovandi bosolola bomeli mpe ale bokende mpe kino hotel Nde nini? mwasi ya butu ko Ah ouais, butu. Seigneur. ya moi base kutu mwasi ya butu kutu fana kufier mpo okabelaka ye te ata sengo ya pamba kosombela ye te ni mafuta ni savon Hey, yaya. Zoba batia mwamba na manteka. Bango faut koya ku fier mais basi ya moi biso mibali nde tozwaka charge na bango. Évidemment. Wana osala. Okoma ndira tata na ye yo ne mama na ye mafuta yo soutien yo suki yo savon yo mais soki olinga ye kaka obimisa yo. Mwana aza ndoki. Eh, te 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 te. Mais tour na chance te. Leka tokende. Tindika bango, benda bango, mutu. Eh, mutu te. Hein? Hein? Nini? Tindika na moto. Ah! Nini? Eh, mutu te. Tindika na moto. Eh, yaya. Quel miracle! Moto akatisa bana Israël. Yo! Seigneur! Emonisa miso ya Bartimée. Bakisa yango. Motu! Zoba batya mwamba na manteka. Leka tokende. Soki ozwi lipapa mpola yango bien vraiment longola yango bazelu basalite nyonso elongwa obwaki na se obwaki na se otie likolo ya liboso na kati otie mpe ya mibale lisusu na kati apres okebi kote olinga okende astuce simple Nde yango wana mosala bango basala. Bozaka mayele. Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Leka tokende. Communiqué très important. Na elanga nde toyebaka mobali oyo ya propre. Mobali oyo asokolaka chaque fois nde toyebaka ye na elanga. Évidemment. Yo mobali ozokende kolata chaussette na elanga soki oza mobali ya propre to oza mobali ya salite. Po tomonaka nde makolo na yo nde na poussière, ozwi poussière oke osokoli, ozwi poussière oke osokoli na moment nde toyebaka nde mobali ya solosolo. Yango wana. Bon, toleki. Ah. Tokei. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Yango wana. Zala calme. Zoba batya mwamba na manteka. Tokei. Beto mbata na elongi na peso 15 000. Hein? Nini? Beto mbata na elongi na peso 15 000. Yaya. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Nakobeta kaka moko yaka. Eh! Seigneur. Eh, te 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 te. Ouais, 15 000. Nakobeta kaka moko. Eh! Nazoluka motu yaka ti nakobeta kaka nabeta mbata na elongi na peso 15 000. Seigneur, jusqu'à quand? Eh, Congo poto, comment ndeko na bien jamais nakotika kosala eloko ya boye. Tokei. Leka tokende. Yo mwana mobali. Olata pantalon ya survêt. Alors, Limbisa nga mais odifo difo. Seigneur. Yoka eloko oyo. Nzambe alobi kobeta mwasi te. Coran elobi kobeta mwasi te. Oloba bien père. Meme la loi elobi kobeta mwasi te, mais mwasi alobi soki oza mobali betanga. Seigneur. Obandela eloko wana. Tia susu loba bandela yoka bien. Nzambe alobi kobeta mwasi te. Coran elobi kobeta mwasi te. Meme la loi elobi kobeta mwasi te, mais mwasi alobi soki oza mobali betanga. Eh, mboka nini oyo? Eza eza grave. Leka tokende. Maître Katotox eza ngai. Kota! Yesu mérite na yo. Yo! Seigneur. Grand maître yo eza ngango yo banze mwa nzambe nde nini? Mama comprendre nga. Azalaki na nga pasteur. Ko pesembe te. Yango nde nakomi na nga nganga. Ah. Eza eza grave. Eh, banganga mikolo. Mama fanda tika bilobela. Na komisa soso eh. Eh! Seigneur. Nayebi deja eloko ayeli a makambo ya mbongo nakosi. Yango wana. Eh, eza nga makambo nga nayeli a te. Ah, soki bakoko babosani. Yo moko loba eloko ayeli. Na yo nde foto mobali oboma ye mpe nakufa atiki nga na trois bana akelinga mwasi mosusu. Ei, makila yesu tumba yo. Yo! Seigneur, jusqu'à quand? Oyo somisanga makila. Te, na mokanda ya Jean elobi boye. Nini? Mama comprendre, nazalaki pasteur. Eh, yaya. Eza eza grave. Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Ntina oyo eza nini njama bandela mokili. Ah, ndenge asalaki mapata na mabele abandela. Mpo na nini? Wana akoma soso. Bandela. Akomisaka soso. Eh? Nini? Nga moko nalobaka bongo. Zoba batya mwamba na manteka. Aya oyo natuni Nzambe akobandela mokili yo boyi natuni akobandela. Mpo balobi azalaka na lola akobandela mokolo nini? Akobandela dimanche. Bongo mabele oyo nani asala yango? Bongo mapata mokili yango ezalaka molili. Mwana aza ndoki. Eh Congo oyo eh. O soso aliaka biloko ekoka na mongongo na ye. Oui, sisi. Ye mosusu moto ayebisa ye bino. Eh, te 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 te. Ozolia te mais mama azosala diarrhée. Seigneur. Mama inameli mingi amibe. Yaya. Luvumu, luvumu mensonge ya munene. Mama ya mabolo aza komela yango wana. Eza lokuta, eza bataille politique. Eloba les chouchous de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Ah, ya faro na balipa boye nde ni ya faro. Eh, na babilo na otomelo oyeba te. Babandela. Eh, na to ba biloko ya mabe nde na abe fo fendi. Oya lipa. Mike avec le pain. Mike avec le pain. Eh, ça tombe. Hein? Ça pèse ça le boum. Yaya. Bon, moi je baille. Les bails. Bonsaï. Bonsaï. J'ai plané. Seigneur. J'ai plané, je, je suis libre. Je suis libre. Ya Faro, je suis libre. Mwana aza ndoki. Tokei. Leka tokende. Ya, na bien. ofilme nga na filme otia 3 cœur ya 3 cœur masa tia 3 cœur ah nga okokosa yo te eh, yuka na yuka oyebi oyebi mwasi na nga te nayebi mwasi na soki omoni mama ya bango mama bokilo na nga eh. afingi nga nsima makwanza yo Seigneur. Oh, ayebi yango ndenge nini? Nga mpe na kamwa ayebi ndenge nini na nsima makwanza. Ah. Moko ozala pena na place na ngai. Mama bokilo na nga afingi nga o longwa kuna nsima makwanza. Seigneur. Jour mosusu akofinga mpe misu minene pamba. Ah, nga misu minene? Oh, eh. Siko nsima makwanza nayebi yango na ndenge nini? Tokei, tokei na beta oto tokei. Échec. Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Match ino mona ba siffler na arbitre match ebandi joueur ki posa kosumba bakata match bazela ye. Omona soki osumba na terrain sumba okunda tokokima nde nzela yango. Ye Enoch, oza age nini? C'est bien, c'est bien. Alors, Botama na nini? 2026. Nini? 2026. Eh, mboka nini oyo? Ça va, likambo te. On va continuer, on va continuer. Na mwani. Octobre. Le quantième. Octobre. Yo. Le quantième batuna. Ah, octobre. Seigneur. Le quantième. Ah, le quantième. Le quantième. Ah, le quantième. Mama Mwanza, oyebi ngai bien. Elongi oyo tala. Toza wapi? Bato bazolamba nyama ya pasi. Bazolamba po baliaka buyaka manta sopi. Nde nini? Nzungu ya nyama ya mbwa. Hein? Nini? Telema nani? Nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Tia susulu abandela yoka bien. Mama Mwanza, oyebi ngai bien. Elongi oyo tala. Toza wapi? Loba kasi ba téléspectateurs baoyoka. Bato bazolamba nyama ya pasi. Bazolamba po baliaka buyaka manta sopi. Nde nini? Nzungu ya nyama ya mbwa. O makambo nini tozomonaka boye? Mbwa nde ebuka lenga. Bokonzi eza na kati ya mosuni ya mbwa. Esi eleki eh, sango koloba te esi eleki c'est la famille de koloba te sango okoya kokufa pa bakanga yo famille de Complexé. Ndaka souligne. Akoteli ba. Eh! Seigneur. Oyo na yango loposo ya pembe bawuti wapi? Kolo Diego Kao. Diego Kao nde nani? Nauti on découvrir embouché ya fleuve Congo. Ye yo. Na embouché fleuve Congo ba koko na biso na ndako tete bandika kuna yo mto découvrir. Lokuta ngam na découvrir on amema wana Brésil mabele ya embouché yango ti. Oh, wa vert pela yango. Ndeko ndimela eko azaka kingo boye Diego Kao. Seigneur. Nga yeyo nga nde Diego Kao. Oh, mabele ya biso yango a mabele ya Afrika. Na mema ngo na Brésil mpo na panza sango mokili mobimba bato babela nga nde Diego Kao na découvrir. Nini? Oui, zwa na mabele. Yaya. Solo pamba te ngai azwi eloko na sepeli nango. Omoni nde nakoti bino. Wana eza kroko na ngai. Napesi na yo richesse wana nazwi na kaka kroko. Merci beaucoup nde bokabeli ngai. Solo mabele. Namemi ye mpe nake oteka ye na loposo mindele. Sepelisa ye. Oh, pamba te biso otika na biloko eza na lokumu makasi. Mabele oyo azwi, mabele oyo azwi eza yango ebele akende na yango. Oyo ekoki koede ngai. Te, oyo balataka yango te, batiaka yango pembeni awa. Il faut mettre fin à ces désordres. Bozaka mayele. Leka tokende. Boyimba biso na tante mwa Nzambe moko eh bien. Voilà. Eh. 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 Seigneur. Eh. Eh, te, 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 te. Vous avez vu la vidéo? Évidemment. Ah, yo tina na oyo. Complexier. D'abord c'est bébé onan. Yo. Ah, te, premier soin. Muteme. Botama congolais oyoka elengi. Eh, te, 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 te. Muteme bibi. Kuna beti na générique. Yo, yo, yo. Bakanda eza. Bameshe eza. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Na bandele mbembe anji wana. Azongo kaka. Azongo kaka. To c'est tout muteme biminga. Eza, eza grave. Bonsoir. Bonsoir mon frère. Petit Fally, cite-moi trois maires français. Tokei. A, B, Yaya. C, D, W, X, Y, Z. Seigneur. Petit Fally, j'ai demandé, cite-moi trois maires français. Yango wana. Je, ma je mange. Nini? À l'hôtel. Celui qui place à la place, mal à la place. Katazoba ya la po po. Bakino mo bobetaka wana ya kala bandenge moko boyekenda nga bakli na ngai eza nango mais fo nazongisa giga Zongisa giga. Ah, bakre beshi. Sunduroi. Hein? Nini? Eh, ye foro. Sunduroi. Eh, ye foro. Wariko mono di boro yimi. Eh, ye foro. Sunduroi no. Eh? Wariko no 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 soro no. Eh, ye foro. Sitoro. Seigneur. Ye foro. Warito. Ye foro. Di boro yimi. Eh, Riro. ye foro. Ewa babona nga Alors, alphabet. yabe wa bêtise Oh. artiste wariko mono ri di boro yimi Eh, makambo nini tomona na mboka oyo bo aka bisoko uti sikoso Mais foro, donc po ninga na bino to sa vidéo to la la boye ndenge foro. asasa na ye Eh. abaye bawaki Eh. Wakontorai. Seigneur. Waru kitoro. Zoba bacha mwamba na manteka. Communiqué très important. Mobali oyo basi baboyaki pamba pamba. Chaque jour alingaka mwasi mwasi aboya ye. Ye so alingi mwasi après une semaine baboyi ye azwa déception pamba pamba. Sekele eza moko. Oyokaka douleur ya bolingo te masa conseil na apesa yo kende obeta winner. Nini? Déception ya winner eleki déception ya bolingo. Moto oyo awuti korate 1 million kaka mpo na match moko amabetisi match ekoti aleki na déception ya bolingo. Yaya e. Akalokute. Bambodi ebetami. Aza na tension ya mabe mpo na ngai ndenge aza wana c'est sûr. Azokrake nga makasi ndenge aza wana. Yaya. Aza déjà na dimension moko aza comme déjà infernal namoni ye maboko na ye ezopusa nde tafina ngai mabe na ngai ya mwano ya pigeon oyo. Seigneur. Moko koka yango te. Mpe namoni yo na modèle oyo ozaleli. Oza motu moko otia quelque chose derrière toi. Kanga mbanga na yo. Tata Nzambe, jusqu'à quand nakozala humilie na modèle ya peuple ya boye? Nde yango wana mosala bango basala. Yoka eloko oyo. C'est. Ah, je dois passer. Évidemment. Soki omoni mobali asepelisi yo drague. Oui, sisi. Soki aboyi kende ofunde epa bapara na ye. Yo. Seigneur. Il ne faut pas exagérer. Alors, alphabet. Leka tokende. Communiqué très important. Ndeko na mwasi soki omoni ovivre na mobali asokola 3 fois na journée boya ye. Ah. Ata je suis dans quoi? Oh. Seke aza mobali te. Mobali ya solo solo asokolaka mbala moko. Yaya. En plus pe na pokwa. Hey, yaya. Jamais okoki kovivre wana mobali oyo asokolaka 3 fois na journée seke aza mobali oyo ya feneya asalaka live na TikTok. Ah. Il ne faut pas exagérer. Mobali asolo po aluma nde sola mapeka. Eh, te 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 te. Seigneur, jusqu'à quand? Eke mama nga nalingi mindondo te. Eke nati naloba na ndako oyo, eke biloko na nga, eke moto asimbaka te. Basimbi nini ya Eke yo? tuna désir, eke asimbi nini na nga. Ojo eloko na ye kolia? Mama nasimbi eloko ta. Ojo elamba na ye? Ta. Na nini? Okuta ntango kota makambo na. Eke mama, eke lobi na butu, eke désir, eke asimbi lika. Nini? Lika. Seigneur. Nalobi. Eke likayabu na nga, eke natikala bia na tongo, eke alisusu te. Zoba batya mwamba na manteka. Est-ce que normal? Lika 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 oyo kotiaka eh, molimo ebimi ale natikali pamba. Nakokufa mpo na yo. Bambodi ebetami. La Bible dit, les païens ne peuvent pas épuiser les chrétiens. Yaya. Nini? Quand vous épousez les chrétiens, quand, quand, quand vous, vous épousez les chrétiens, et quand vous Zapio. Tokei. Quand vous épousez les païens, c'est comme si vous épousez un, comme si vous épousez un animal. Seigneur, jusqu'à quand? C'est ça. Yo! Bambodi ebetami. Oh, bandela eloko wana. Tia susulu abandela yoka bien. La Bible dit, les païens ne peuvent pas épuiser les chrétiens. Eza nango problème te. Et après? Et après? Quand vous épousez les chrétiens, quand, quand, quand vous, vous épousez les chrétiens, et quand vous, quand vous épousez les païens, c'est comme si vous épousez un, comme si vous épousez un animal. Pardon, pardon. Ezo dépasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Na kobanda na lisese na biso bamongo, ndenge na biso bamongo balobaka ete balonaka mbuma na mabele mpo ebota, kasi mwana balonaka na libumu ya mama na ye. Masese na hors gamme. Yaya, ndenge kaka nayebi biso kaka ke leki na mwasi aa na zemi. Siko zemi aza nango eza ya ngai. Nayebi ke oyebaki te ke tobimaka na ye. Eh, mboka nini oyo? Mais limbisa ngai. Ndenge kaka sikoyo nayeba ba idee sikoyo ya paye na bino so ezalaka ndenge nini. Seigneur. Père na bino azalaka kanda to azalaka kanda te? Po so azalaka kanda nakimi na ngai. Okomonaka ngai lisusu te jamais. Mais so azalaka kanda te, nayebisi père na mère bayo tika ngai chez bino bozwa ngai charge. Oh Seigneur, jusqu'à quand? Communiqué très important. Après finaliste nyonso, bana tu ya 5e oyo bakota 6e année oyo. Mokonzi ya mboka alobi na dissertation bosala susu anglais oral te. C'est bien, c'est bien. Mais bosala sikoyo ki chinois oral. Oyo apena wana chwa ta ta na. Yo ha sa sa wala osume. Ndeko na nga, nga nakuta na badifficulté oyo kutu nayebi te soki okokoka ngo nini. Nga nakomaki mpenza boye, nzala ekangi nga ti natali nga moko mpenza boye, posa toilette eyeme na boko kende osumba. Mpo na nini? Nayebi ke soki nasumbi nakotikala pepele. Nazozela fo nakende wese fo namona lipa to badi, nsima tosala échange lokola na compagnie oyo abimi oyo akoti. Eh, te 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 te. Mais toza na chance te. Avant nasilisa. Mpo na kosukisa, naza na mingi ya koloba te. Mayi ya moto ata etoki ndenge nini, suka suka ekomaka malili. Evidemment. Ekolakisa kaka ke avant ekoma moto, ezalaki nanu malili. Donc tokebaka na ba ndeko bauti kobongola motema sika. Nyonso te mais quelques uns ba riskaka kozongela eh, bisanza na bango. Nzambe apambola bino. Elingi ebanda misa na biso elingi ebanda elingi ebanda buzoba na biso elingi ebanda elingi ebanda.